Fantastique Info TV, magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Bote naba cher abonné nyonso ya Fantastique Info Télévision qui mien na nzambe za na bino zali bongo moko ya bapandi sango moko ya mulobeli na bino na kati ya magazine Info Télévision na kombo ya monsieur Zéphirin tita owapi bosi na koyeba proprement dit soldat ya ba image na hotel bongo na kati ya magazine Fantastique Info TV owapi alukaka ete abunda emania ska bandeko ba diaspora batala ya bango bilili batala ya bango ba terrain batala ya bango ba misala lenkani ezali na ko tambola voilà tozali bongo to mimoni sami lisusu lelo na boyoki nga lisusu moko alelo parce que Dieu m'a fait grâce nazalaki ete malade oh ba yibi lenkani mama na ngai na kombo ya Germain Limbaya papa na biso Albert Balubaki basaki au courant na pourquoi pas na président Yigi Ayoga mais maintenant Dieu m'a fait grâce guérisé pesami et parce que besoin ba été vous servir l'Éternel, l'Éternel venira votre pain et éloignera l'un de vous la maladie. Voilà. Na ton sami na sengo ko sala nous sous image qui toko boy na kati ya mabele ya mboka ya mboka ya village na kombo village Mose ozali bongo non loin na village Bita et ko lansa mayete na commune ya Maluku. Bola na image on a boké binyonso mais kasi ete to sing na binu ete kana ko s'abonner massivement kaka nito lo bagayet na Fantastique Info TV les images qui parlent et to bagal sou ete l'agriculture c'est la priorité des priorités oloni bilona na yo o mona na ntene bimaka kasi do la ksebino le londenge ba papa na biso zo sala ba sala balona ki bilona na bango kolona na bango balona ki biso za ki na bango te mais kasi lelo to mundenge bazo kolongula yango na présence na biso na bino ota ndenge salamaka ota ndenge service ne yaka na suka ya mboto loni bilona peto kutina bango bilona ni basi na kolona parce que to mona bango bango pa quand ta mona zo mona et desayer c'est comme si arachide autre bagaille te nguba na lingala mbote papa na biso comment nan Katamba. Papa Makier Katamba. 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 Telsa bandeko ya magazine Info Télévision a tozali wapi? Awa tozali juste na village Mose. Tozali pemene ya Bita donc na quartier Bita, commune Maluku. Commune ya Maluku na village Mose. Papa na biso Katamba to moniyo na nguba na maboko ona François Binyango za Rachid et Nicolas Banini. Linkoloba esengo ya kolona tango toloni toboki pe tole malamu kasi na le yango pe na lisungi ya papa kolo milanga azali ta unaza kolekana yebamonike moyena lekana kuza te pesi ngai kuba napenake mikolia we malakisi bolingo yako mimona ete nguba mina dapuka yo ndingo moneli nguba yango na croissance na yango omutruva ngondengene te nguba ekoli kitoko vraiment eloko nyonso na agriculture sarclage nde eza na base ya réussite ya mosala nyonso ya milanga donk ndenge basarcle yango malamu ndenge mpe yango ekoti malamu ndenge basarcle yango ni malamu d'après nos connaissances, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit d'habitude nous avons dit que nous avons dit par rapport à la saison, que saison avons saison saison A, nous avons grande saison, saison A. Voilà. Mais nous avons récolté presque dans le début de la saison B. Nous avons récolté la saison A. Merci beaucoup, Valandia Fantastique. Merci à papa et à contribution au salon de l'émission. Nous avons aller nga kombo na nga mese Zéphirin Tita ozali bongo molobeli ya Fantastique Info TV moko ya journaliste wala ndaka tozali bongo tozali basé na ozali bongo na domaine ya investigation na côté ya agriculture et très souvent na kati ya plateau de Bateke.
On a les voisins ya papa Dani. OK, merci. Merci beaucoup. Voilà balanya Fantastic Info TV tozo mona kaka ndenge nguba ba mama bazolongola o otuni biso ezali nini ezali nguba tozo talo lenkani balongola kayango et tozo tala yeti ba service nini ba salaka ya mbote nguba ebota malamu ekoma na étape o bazomona mama na biso zolongola mbote mama mbote papa komona ni mama na biso komona nga mama yeku mama Hélène. Mama yeku Hélène. Ah, tu sali wapi? Biso toza na bilanga na commune ya Maluku na Mose. Na village Mose na commune ya Maluku. Eh. Fwe matumonyo awa na nguba na maboko ozo opikola yango 5 ans e kaka bongo na maboko bongo o elinko laksanini nguba yango bolona kyango na mwani ni mama na biso e pile lelo tumoni bino bokomi na kopikola yango elinko laksanini elona maki malamu elimi malamu ubie ezana moko kosomo muke. Nguba bimi malamu. Po ba longo ba sala ki sarclage malamu ya mwana ya ebimi malamu elo na makina mwani na sezo a na sezo na dim na dimwa na dizemu eh na po yo bambu mwani mo somune la mwani mo yebi na connaissance mwani mo lona na mabile ko ezali eboti kitoko na mbuba minene ubie ezaba mbuba na kati somuna mo vide za na kati eboti kitoko eboti bambuba minene soki o pasoli eza kitoko eza minene mbuma minene eza bien maintenant soko na oteli bongo kote ya mabele tando oyo ezaki mabele ezaki ezaki za cher ou bien ezaki mabele mon quartier ezaki za cher ezaki za cher soko bosala ki ndenge nini pour que o sa sortir ou pour sa résister à malamu soko to sala ka boye o sali labour sali ers ale bolongo matiti oyo ebimi na bilanga ale bani kolona nguba oloni nguba nde obima bien oloni no kamba mwe obima bien yeko bima bien sala ezate esiko usala ka sarclage sarclage ka osala ngwa pope kombele fu de une fois pasala une fois d'après mino siko na ndenge qui on a le mois de janvier pour est-ce que vous assurez que ce beaucoup de monde a tiré au TKP pour TK malam kitoko makash pour TK kitoko kitoko vieux ça n'a pas été tant de ngai naza mutukaka hein et la sana papa vraiment merci beaucoup on a des fantastiques et positifs bon jour bani na ba oyo balona kanguba mekasi ba koma ka niveau de haut niveau de na lo bana bango boye basala musala malamu po babuka ndenge papa abuki po bango basala ka sarclage te mugu basoke osali sarclage te ekobota malamu te bango ala basala ka sarclage te basala sarclage po ngube bota lokola ya papa ba msusu abika renonce ya sali ya edit des fois so ce malamu ko sarclage atiki na ye ngube kobota pe ka malamu basala ka sarclage une fois ngu na nguba manioko nde basalaka 3 fois. Vraiment, wana ni kulia nguba malamu. Merci beaucoup balanya Fantastic Info au télévision quand on est tombé à l'agriculture, c'est la priorité et priorité. Lona bilanga et pote bande kuna yo ba meka kulia ba meka suko survivre parce que na Congo démocratique to ba tout ça to abandonner au télé bongo agriculture parce que to commune to za na carence wa beni bongo insuffisance alimentaire na kata grip démocratique du Congo. Tozo mona ete tozo soutenir la ba mas ba maïs ba semou les autres talibanda et dans ce biso mona kata grip kati di Congo betandozali ya ofele ya ofele ya ofele ezo sanga seulement ba tracteur ezo sanga seulement ba matériel pour que misala esala malo lenye kani esengeli mais kasi lelo ba papa na biso bazo sala yango na force majeure bazo sala yango na maboko na bango moko ozo laksayete lenye kani ba koko batika ki biso mais kasi tozali na 21e siècle o ba ninga mso ba Côte d'Ivoire tozo mona voir même le président na biso malere Moïse Katumbi chapo lenye kani tumune tando na bilili azo sala sa musala elongo na ba machine o wapi ezo faciliter même ba travailleur ba mekaka
kobela bazo ma maladi ya makasi penza te mekasta lelo awa tokiti susu na kati ya mboka polo président na bitan et na village mose kolaksa yete lolenyeka ni musala ezo sala ma lolenyeka ni esengeli voilà mbote papa na biso comment on papa na biso comment on ngaiza muga papa muga papa muga ah to sali wapi ah to sali na mboka mose na commune ya maloko na commune ya maloko papa muga tutuni mo mutuna mo mukio ozali propriétaire mabele oyo biso to saka bato moto ya na biso koya to ya ko luka tango to vandi ya to kuno osala misala vraiment ya ngo komi ko sala musala oya bilanga oya bilanga mais musala ngo bilanga place o utaki o zanaki deja kusala yango biza li première fois ya oyo na mboka oyo o s'habituer na bato ya mboka oyo yango Simbi pe Congo na mbeli pona kuluka ete osala leka bango osala bon biso na bamboka na biso musala biso ya mobila osala mingi sobe na zamba lokola kutu zamba zate tokoma kosala na biso kaka na ba terrain oyo ya kala oyo ba zamba ezalaka esila tikala ka te je ba jase en tout tokoma kosala misala voilà mena tokoko tuna mutuna ezali mbala no ya liboso ya komeka kotante chance na mabele oyo pe et ils allaient mal à l'ibosso de banda déjà na banda déjà quand tu arrives déjà tu vas nous saler na service national ah tu vas nous saler après na déplacer qui na kiné qui ba dundu après na kuzonga na zonga les misères mais na par rapport étendu non oyo au cas t'es étendu il y a combien d'hectares bon oyo wa ça demi hectare ça 325 mètres demi hectare ah ça demi hectare ça 325 mètres. 325 mètres sur combien? Il a sur 6. Sur 6. Maintenant, ça, la qui n'y a ni yambote, ou comment on y voit que ça la récolte, c'est qui tout le monde a dit qu'on a habillé. Il y a besoin de côté de machine. Tant on a côté de machine, machine est salée là-bas. On a eu un RC dans ma boque. On a bon si qui tout, tant on a un RC. Après, on a eu un RC dans ma boque. On a eu un RC dans ma boque. Na ba travaille au bureau ça. Ngamo ko ka na RC na mboka. 325 hectares. Oui oui ngamo ko ka. Ça dit combien je. Moi ça ça qui na mboka kuna kene mama ko fo ki na na tika na bani ko sala kana maboko. Combien de jours bon. Yo ka kasina zo bisa na bani ko sala bani tant moi ça yi akutinga déjà na ko musika tika mo kena si sapé. Na ko RC wana après ya kuti akutinga to silisi après to bani ko lona nguba. Nguba to bani lona na 10e mois. 10e mois. Ah to lona nguba yango sala ka 3 mois. Parce que on a awa lokwa ba côté liango bazoli yango ngabité na basoso ngabité soit to tiki boye ba aussi ça mo yibati la bilanga te o tiki mo yibilanga sa nini asili si en to côté liango to bandi ko on a ndingo kuti biso na dise mo wana wana ta ngubule sa yendo kobeta olona ki yango po sala ki e tra bou apolo bio so ko sala soso abeki mo ers oui po ers aussi na ko popola apo bolo isa bongo la bou esa mai na machine machine de kota kya wezagi zamba manganga ekola milai ta machine ekoti esa la bou siko webi matite ya milai machine esa kapenza bien bien te muso azo kata muso ezo kata matikala bon ngamo ko na zui ko nga biso na pesi bato ba sala es ba sala kitoko te ngamo ko na zui ko ngoka na maboko na zui malema na zui ya mikolinoso na yaka na yaka ti na sana zui ka bongo ti mwa sa ya kutinga na ko musika na ndenge to sangana ki to silisi yango na 10e mois na ebandele nango pe soki ba le 5 wana to bandi kolona nango kolona na 325 mètres olona ki a peu près combien de popo bon de goblet nguba to za ko soma na ba to zui mwa mbongo to ke to somi to eto loni e sili to vandi nan ti to ke to monete atandinga yango za wana o e kem deja yango kuna na likolo wana kuna na no kemiti pona nini poto banolo na ngona ba tranche vous comprendre una sans wana to sala ki presque na kolona ya pamba to sala kolona e mwana ndamu parce to banoko zela e musu mbongo ezate poto somba e ti baleta wana mikulezo le na ndi to yako kotira na ndi mwa kopetio na na mutubo so ko calculer ba goble bo somba ki yango bo yeba so na ko yeba combien à peu près dans la première mbongo ba 300 na mbongo ba 300 mbongo ba nyo so ikoti à 300 000 francs voilà moi ce genre divisé par copo moi va être 2500 pour eba ni nombre de problèmes au quotidien et la par rapport on a tellement côté ba circulaire sur les cas qui n'ont rien ni non et quand il y a un moko na mama ou bien avec une vie qui va couper ba mika
Vraiment, merci beaucoup, Balan de Fantastique Info TV. Partagez le lien, la bande de co au api, baza, besoin de la source, non, et le bon côté à domaine, il y a Bilanga. Vraiment, partagez le bon lien, bah, hôtel bon côté à formation, côté à info, vraiment sur l'actualité, aux yeux les Karakat, la République démocratique du Congo, dans côté à politique, et peu importe quel domaine. Tout ce qui vous partagez, vous abonnez massivement sur votre chaîne télévision. Voilà, papa, on a dit que nous avons sous-estimé et nous avons été côté il y a résultat. Nous avons 325 hectares. Nous avons eu un niveau de débit. Autorisé au calculer soit 20 mètres net parce que tout le monde a abandonné parce que Bobanda qui au ministère a proposé déjà combien de sacs, combien de bassins. En tout cas, le ministère a déjà eu le troisième bassin. Le ministère n'a pas sacté. Et vous pensez en voir même 4 et 5 ou bien 3. Voilà. Parce que dans 4 ans, na talaki ba soso ya papa ou ba le mingi ou ba le makasi. Nako pesa conseil bwana bandeko na ngai oyo bavanda pamba pamba batika kuvanda pamba pamba ba mi pesa na musala bilanga za malamu tango yo sali oyo kolona yango yo kubuka batika kuvanda pamba pamba numero 1 awo na Congo eloko ezanda liboso eza do na biso eza bilanga po bilanga eza yango eza base na biso esimbi bomo ya mutu va même ba konzi na biso basala bilanga bomo konzi sali bilanga na mbongo ebele yo siko yo nanga okuvanda bomo basala bilanga za malamu yango ekolesa biso yango ekotangisa biso yango ekopesa biso mbongo yango ekosunga biso na makambo nyonso tozala ngo posa bandeko bavandaka pamba pamba batika kuvanda bongo baya awa mabele ya bato ezali te ezali bakosala bilanga. Voilà, bonjour à Nabizo, partout, Vipaye Bossi, dans Kozoama, dans Sankourou, dans Lubumbashi, dans Katanga, pourquoi pas dans Kolwezi, pourquoi pas dans Bas-Congo, dans Est-Congo central, ou à Bozo Mibino, dans Bandundupe, et Lolenge, et Kani, ou à Bozo Landabiso. Tout ça, Nabino, pour partager, balayer, pour s'abonner, pour s'abilanga, pour l'embatter, pour l'anda politique, et mais qu'à s'abilanga, ezali moko, ya, ou à Pi, Tatan Zambé, à Sikeli Bissou, à Zolo Baete, Bissou, Baete, papa na biso meka kotel sa biso bande ko fantastique info tv mingi balelaka ete ba sala bilanga meka si resita epe sa mate yozo singa na bango ba sala kaka bilanga enyi kolaksa nini parce que tozo mona ete ba dispensaire bango ba mbongo na tel bon kote sarclage me bilona e bimaka ka biente toujours des raisons mais yo ozali sur place lokola yo moko zo lo ba ete osali yango pe resita mingi to ko sala bango pe sa mamalia voilà. Na lobi na bango boye moni musala nyonso liboso ezaka pasi bisengo yaka na sima po sala musala to ganyaka pe tozwaka pe perte nyonso ezaka teke bakisa ya masala mibale ezaka teke weka ko ganye non tango yo sala musala na yo lokolo ya bilanga zala na lumire na kosala sarclage parce que milona elinga salite te tango yo sala sarclage na yo bongisi penzo zo landina ngo kitoko milona pe robota yito soki osali negligence appartient bien à sarclage milona ko botana ngo kitoko te apa ba tuzu bazole msanzo ndenge ni tango osali bilanga
Si on parle de la bilangawana na soin, hier au moment on parle pour soi sali ami baléta ou matite au bout d'azuzu, il y a katani. À partir du katani, on a bilanga pe kufi. Vous comprenez? Il y a une des alarmes mire na bilanga na yo salaki parce que au bimisimbo me bilé, au pesimbo au kati bilanga, au pesimbo tout, au lona au landela cerclage, nous allons des mire na ko landela bilanga na soin pendant la makasi. Après, il y a au besoin résultat malam. Ce qui cause sali erreur. Voilà ton côté de la saison. Va bien en demi saison sèche. Au ton côté na yango. Papa na biso suko bozo ozo ko envisager nini. O kolona le susu ou bien et ma belle au côté kango tamu mulai ya mbote omeka na ko luka côté mu susu pona kolona. Voilà. Ah lokola awa. Nde to zo longa ko babo. Na ko tsa sur machine awa. Et chaba esa billion. Et sa ba billion awa. Tant que ça va bien, après, nazui boutir, na loni boutir, awa na masangu na nganga na koti awa. Na masangu kan la saison. Oui oui, na kolo tant que ça va bien, pas sali bien, ngou baso ki esili lungwe nyonso, ba na koti tracteur awa sali ba bien. Na sima ko sala ba bien, wana basisi ko sala bien, après na loni manyoko, na loni masangu na chepe nganga na kati wana. Moza cirque vitamine et goyba na ko maintenir. Et goya makasi kuto zomona oyo eza vrai vitamine o zomona. Tango ko kawaka wana machine tango ko balusa e poli, tango cheka biloko a nyuso ko lona. E ko zala pena santé makasi. Tala lokola oyo, par exemple manyo ko wana zomona. Bilanga ngube zali wana. Tala manyo ndenge zali. Zomona. Awa pe ko zala bon. Merci beaucoup Bandeko Fantastic Info au télévision papa na biso Tony to tuna liloba suka ozoloba na Bandeko bazolona o apili susu na gouvernement na biso azolanda na biso bazana ko négliger o abenyi bongo agriculture na kata Congo démocratique du Congo par rapport baninga ba voisins ba ivoirien tout le monde ba camerounais tout le monde ba togolais tout le monde a été na ngambu na bango o bazo ko sala be fort pour que ba meka na koresse na hoteli bongo na domaine ya agriculture maintenant ce biso awa tozana kolala ozolo bani na gouvernement na biso na lobby boye na gouvernement na biso to sala informe baninga ya bape musu bazo sala au lieu to zela biloko ya libanda eye la biso wana eza retard makasi biso na gouvernement na biso to lobby boye vraiment to sala informe po to sala bilanga base ndenga na uchulo ba deja o numero 1 na biso wana kongo eza bilanga banda bakoko na biso batika to sala makasi na bilanga to sala ye belé tant to sala ye belé to loni pe to ko buka pe ye belé to lemsa nzo to te to zonga sima te to sala makasi na musala ya bilanga po yango ko songa biso po to sala to tangi sabana to sala ba besoin na biso nyonso to zana ngo po sa kaka na bilanga oyo to sala makasi na bilanga to lemsa nzo. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne télévision magazine Kabeto Info TV puis ali bongo gros business na kata République démocratique du Congo et soit mieux partout en Europe, partout en Asie, partout en Amérique du nord du sud to sengi na yo en Afrique mobimba to sengi na yo partager balié au s'abonner massivement wana ali bongo molobena bino messieurs Zéphirin Tita ali bongo au moko ya bapandisango moko ya ba image moko ya journaliste na kati ya Fantastic Info au TV et aux aliments moko le susu ya ba coordonnateur voilà to signe na mino partager ba lien na pesi mbote na papa na biso Freddy Nkosi aux alibongo moko ya ba papa o wapi alinga mingi musa ya bilanga pourquoi pas na papa kula elongo na mama Mars aux alibongo le susu moko ya ba oyo balinga kolona mingi na kati ya mabele ya bancetre na bango pourquoi pas le susu na mama na biso Joabert mama Ariette Mulumba pourquoi pas na mama na biso Françoise pourquoi pas na mama Ngalula bisiko zali ba kute chapeau ya trop et puis na mama na biso Louise Adrienne mais ses efficaces ni sibino ba mbote lamu botika malamu mama na biso parfaite Ayoga mbote ezana bino to kutena bino mikoleza liko ya 40 to ba ete Fantastic Info TV c'est l'interface de la diaspora congolaise kimena nzambe ezana bino au revoir. Fantastic Info TV magazine au business, n'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.